balingami kati na Kristo ngolu pe kimia kouta na Nzambe tata na biso pe na nkolo na biso Yesu Kristo tika ezala elongo na bino tika biso tosambela nkolo Nzambe tata na biso na likolo tolingi koyoka maloba na yo sunga biso pambola biso na ndembe oyo tolingi ete lokumu nkembo masanjoli ejonga mboka na yo na kombo na Yesu Kristo amen. Balingami kati na Kristo maloba oyo biso tokotanga ekomami na mokanda ya 2 Timothée chapitre 4 kobanda verset 6 à 8. 2 Timothée chapitre 4 verset 6 à 8. Maloba oyo ezali koloba na biso na tina na komba na tina na etumba koputa mbango pe kondima. Nous parlerons du combat, de la course et de la foi. Et lisons ce texte au nom du Seigneur Jésus-Christ. 2 Timothée chapitre 4 verset 6 à 8. Le texte nous dit ce qui suit. Car pour moi, je sers déjà de libation et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera dans ce jour-là. Et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. Na lingala elobami lolenge oyo. Pamba te, po na ngai, ngonga esi ekoki po bakaba ngai na mbeka. Tango esi ekoki po na ngai, po na chika bomoi oyo. Na bundi etumba ya malamu. Na silisi kopota mbangu. Mpe na bateli kondima na ngai. Sikoyo Nzambe abombeli ngai ekoti ya lokumu oyo ya bosembo. Oyo nkolo mosambisi ya sembo akopesa ngai na mokolo wana. Kaka na ngai moko te, kasi na baoyo nyonso mpe bazali kozela na mposa monene komonana na ye. Amen. Frères et sœurs en Christ, dans ces versets, l'apôtre Paul, à la fin de sa vie, exprime une profonde satisfaction spirituelle. Il utilise 3 images fortes pour décrire son engagement envers Christ. Le combat, la course et la foi. Ces métaphores nous invitent à réfléchir sur notre propre vie chrétienne. Comment pouvons-nous, comme Paul, combattre le bon combat, achever notre course et garder la foi? Cette prédication explore ces 3 aspects et propose des applications pratiques pour notre vie quotidienne. Balingami kati na Kristo. Na maloba oyo tuuti kotanga, Toma Paulo akomi na suka ya bomoi na ye pe azali kotalisa esengo ya mosala ya molimo oyo ye asali oyo ye akokisi. Azali kosalela bandakisa to azali kosalela bilembo misato oyo ye azali kotalisa na nzela na yango lolenge amipesi solo na Yesu Kristo. Azali koloba na tina na etumba, na tina na koputa mbango pe na kondima. Bilembo yango misato ezali komema biso na kokanisa po na bomoi na biso moko, bomoi ya Mokristo. Lolenge nini lokola Toma Paulo biso mpe toko bunda etumba ya malamu pe ko sukisa koputa mbango mpe kobatela kondima na biso. Liteya oyo ekosalela banzela misato to bilembo misato yango pe ekomema biso na koyeba kososola lolenge nini mokolo na mokolo kati na bomoi na biso biso tokoka kosala makambo yango misato oyo Toma Paulo azali koloba na biso. 1. Combattre le bon combat. Verset 7a. Paul utilise l'image du combat pour décrire sa vie chrétienne. Ce combat n'est pas
une lutte physique, mais spirituelle. Éphésiens chapitre 6, verset 12. Il s'agit de résister au péché, de défendre la vérité et de vivre selon les valeurs du royaume de Dieu. Likambo ya liboso etali ko bunda etumba ya malamu. Paulo azali kosalela lilingi to ndakisa ya kobunda etumba mpona koloba lolenge ye avandi lokola mokristo kati na mokili. Etumba yango ezali etumba ya makofi oyo ya kobunda na bato te, kasi ezali etumba ya molimo. Etumba yango nde elingi kotalisa biso lolenge ya koyika mpiko liboso ya masumu, olonga liboso na masumu, kondima te ete ozala mowumbu ya masumu, kondima kokangola makati na Yesu Kristo, pe koyeba pamela mabe nyonso, kokotatola na ntina na bosolo, pe koloba na kozala na lolenge oyo mitindo mibeko ya bokonzi ya Nzambe ezali kosenga na biso awa na mokili. Pour notre application pratique, nous devons identifier nos combats. Chacun de nous fait face à des luttes spécifiques. La tentation, le découragement, les doutes ou les conflits relationnels. Identifiez votre combat principal et demandez à Dieu de vous donner la force de le surmonter. Il y a aussi les armes spirituelles que nous devons utiliser. Paul nous encourage à revêtir l'armure de Dieu dans Éphésiens 6, versets 10 à 18. Pratiquement, cela signifie prier quotidiennement, méditer la parole de Dieu et rester en communion avec d'autres croyants pour être fortifiés. Et cela nous appelle à rester fidèles à la vérité. Dans un monde où les valeurs chrétiennes sont souvent contestées, nous sommes appelés à défendre la vérité avec amour et courage. Engagez-vous, frères, à partager l'évangile dans votre entourage, même si cela demande des sacrifices. Pona kosalela likambo yango ya kobunda itumba, ebongi biso toyeba bitumba nini ebongi na biso kobunda. Moto na moto ebongi ayeba itumba yango nini ye azali kobunda. Tango mosusu ezali komekama oyo ezali liboso na ye, tango mosusu nde likambo oyo ezali kolembisaka ye nzoto, tango mosusu ezali nde tembe oyo elingi kozwa esika kati na motema, pe bondeko na baninga tango mosusu ezali kosimba te to ezobeba. Tika oyeba etumba nini ebongi na yo oyo to yo okobundaka, pe senga na Nzambe kopesa yo makasi na kolonga liboso ya likambo yango. Pe mindoki oyo ebongi na bino, ebongi na biso kosalela, Paulo azali koyebisa biso yango kati na mokanda ya Ephésiens 6 verset 10 à 18. Na kati kuna ye azali koloba na biso ete tolata bibundeli oyo ebongi na mwana ya Tata Nzambe. Yango ezali komema biso ete mokolo na mokolo biso tokoka kokanisa mpona maloba na Tata Nzambe, kotanga pe kososola maloba yango, kozala lisanga na bandimi mosusu po ete biso kati na bonzambe na biso tolendisama. Etumba yango pe ezali komema biso na kozala koyeba kotelema sembo na bosolo na Tata Nzambe. Kati na mokili oyo bakobundisaka makambo oyo maloba na Nzambe eko senga na bana na Nzambe kozala na yango,
makambo ya malamu bizaleli ya malamu oyo ebongi na biso kozala na yango biso tobiangami na kotelema po ete tobunda etumba yango na kotalisa bonzambe na biso na nzela na bizaleli ya malamu oyo ebongi na biso kati na mokili awa kotalisa tokobunda etumba wana na kondima tokobunda etumba wana kati na courage nyonso kozala na bwanya kozala na koyika mpiko kotelema ngwi kati na makambo oyo biso tondimi kasi ezali mpona kofingana mpona kobeta bato bakofi te ebongi na biso komipesama na kosakola sango na nzambe na esika oyo bino bozali esika biso tozali nzinga na biso tokoka komema sango na nzambe epai ya baninga koyoka yango soni te to kozonga nsima te ata mimekama ezali ndenge na ndenge yango ekosenga biso ete biso tozonga nsima kasi biso tozonga nsima te tokende kaka liboso tozwa mokumba na biso totika na mabele te tokende na yango kaka na liboso. Deuxièmement, l'apôtre Paul nous parle de la course. Donc, il faut achever la course. La course est une forte image de la vie chrétienne. Achever la course nous enseigne que la vie avec Dieu demande endurance, persévérance et discipline toute notre vie. Plutôt que des efforts intenses, mais brefs, car l'objectif est d'atteindre une destination finale, c'est-à-dire la vie éternelle, et de vivre une relation durable avec Christ. Elle souligne la nécessité de maintenir un engagement constant et de ne pas se laisser distraire par les choses éphémères de la vie, mais de garder le regard fixé sur le but final. Likambo ya mibale oyo Thomas Paulo azali koloba ezali nde ko silisa koputa mbango. Ko puta mbango ezali likambo moko ya motuya oyo ezali kotalisa lolenge kondima na biso bomoi na biso ya bakristo ezali kosilisa to kokokisa na koputa mbango ezali kosenga na biso kati na bomoi na biso elongo na nzambe ebongi na biso koyeba koyika mpiko ebongi na biso koyeba kokanga motema ebongi na biso koyeba kanga motema mpona tomipesama na makambo kilikili kati na bomoi na biso te po ete toyeba kobatela makasi oyo biso tozali na yango tobatela makasi na biso ezala kaka ya mokolo moko te kasi ya ntango nyonso pamba te oyo biso tokoluka ezali nde kokoma kino na suka ya mbango na biso donc ya bomoi na biso na lisanga na nzambe oyo biso tokobenga na bomoi na seko donc biso nde libonza tokozelaka ezali bomoi ya seko oyo ebongi na biso koputa mbango kino kokoma na esika yango oyo biso tokolonga pe toyamba bomoi oyo nzambe akopesa na bato na ye pe kobatela bomoi na biso ya libela na libela elongo na Kristo. Mbango yango nde ezali komema biso na koyeba kobatela mosala to kobatela kondima na biso po ete biso ntango nyonso toyeba kozala lisanga na Yesu Kristo kasi kotika ete makambo ya mokili epengwisa biso makambo bisengo oyo ezali kaka ya mwa ntango moke bisengo ya mokuse bisengo oyo lobi ekoleka topesa nzoto na yango po epengwisa biso te kasi biso toyeba kobatela kotala Yesu Kristo nde ye oyo ebongi na biso biso kozelaka nde ye oyo biso tokozela kino kozonga na ye donc totala kaka ye nde ye oyo ebongi na biso kotala. Pour cela mes frères
nous sommes appelés à fixer des objectifs spirituels. Comme un athlète, nous avons besoin des buts clairs pour rester motivés. Fixez-vous des objectifs comme lire la Bible en un an, servir dans votre église ou développer une discipline de prière régulière. Surmonter les épreuves. La course est souvent semée d'embûches. Lorsque vous traversez des difficultés, rappelez-vous que Dieu est avec vous et qu'il utilise ces moments pour vous fortifier. Ne ne baissez pas les bras, mais continuez à avancer avec persévérance et encouragez les autres. Dans une course, les encouragements sont essentiels. Soyez un soutien pour ceux qui luttent autour de vous. Un mot d'encouragement, une prière ou une simple présence peut faire toute la différence. Likambo ya mibale oyo biso tolingi koloba nde kosukisa koputa mbango. Bandeko, lolenge biso tokosalela likambo yango ekomema biso na koyeba koyiba makambo solo nini ebongi na biso kosala na nzela na molimo. Lokola moto oyo akoputaka mbango, biso ebongi na biso koyeba polele makambo nini ebongi na biso kosala po ete biso toyeba kokima mbango yango malamu. Tokoki lokola moto oyo andimi ebongi na biso na mobu oyo koyeba kotanga Biblia nyonso. Ebongi na biso kati na lingomba koyeba kosalela Nzambe komipesama na mosala oyo epesemeli biso, to ebongi na biso koyeba kosala nyonso po ete libondeli kati na bomoi na biso ekufa te, ndenge moto ayokaka posa ya komela mai, ndenge moto ayokaka posa ya kolia, ntango nyonso ayeba kozala na posa ya mabondeli, posa ya kotanga maloba na Nzambe, posa ya kosalela Tata Nzambe. Ebongi na biso koyeba kolonga liboso na mimekama oyo ekoyela biso. Mbango oyo biso toputaka ezali na mabaku ebele. Na tango oyo tozali kokutana na mabaku, toyeba ete Nzambe ayebi lolenge ya kosalela po kati na mabaku yango alongisa biso, alendisa pe biso. Tika toyeba kokanga maboko te mpona koloba ebongo nga nasala liso ndenge nini nga nakokoka te, totika koloba bongo. Kasi tokoba na kokima mbango kokende liboso koyika mbiko. Ebongi na biso mpe koyeba kolendisa bato mosusu, bandimi mosusu. Kati na koputa mbango na biso, ebongi na biso koyeba kolendisama baninga, yango ezali likambo moko ya motuya. Tika biso tozala baoyo mpona bandeko oyo bazali nzinga na biso, bazali koputaka mbango elongo na biso, biso toyeba kosalisa bango mpona komema bango lisungi. Ebongi na biso koyeba kolendisa baninga, kosambela mpona bango, na tango tomoni moninga bandi kolembisa nzoto to kozonga nsima kati na kondima, ebongi na biso koyaka epai na ye, koloba na ye, kolendisa ye po ete moninga azwa lisusu makasi akende liboso. Ezali likambo moko ya motuya. Troisièmement, c'est de garder la foi. L'apôtre Paul dit qu'il a gardé la foi. Garder la foi signifie rester fidèle à Christ, peu importe les circonstances. Paul a gardé sa confiance en Dieu malgré les persécutions, les emprisonnements et les épreuves. Likambo ya misato ezali nde koyeba kobatela kondima. Thomas Paulo alobi ete ye abateli kondima na ye. Kobatela kondima elingi koloba kokangama to kotelema sembo na lisanga na Yesu Kristo. Atako
makambo oyo tokokutana na yango ezali ya pasi. Paulo abateli elikya na ye na Nzambe atako batungisi ye na banzela nyonso, atako babwaki ye bakotisi ye boloko, atako mimekama ya ndenge na ndenge etelemaki liboso na ye, Paulo azongisi lokolo na nsima te, abateli kondima na ye, atiki nzela ya Nzambe te. Pratiquement, nous sommes appelés à cultiver une relation personnelle avec Dieu. La foi ne se maintient pas par la routine, mais par une relation vivante avec Dieu. Passer du temps chaque jour dans la prière et la lecture de la Bible pour rester connecté à Dieu. Voilà ce que nous devons faire pour cultiver une relation personnelle avec Dieu. Nous devons nous rappeler les promesses de Dieu. Dans les moments de doute, rappelez-vous les promesses de Dieu. Écrivez des versets qui vous encouragent et méditez-les régulièrement. Par exemple, il est dit dans la Bible, « Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point ». Hébreux chapitre 13, verset 3. Nous sommes appelés à vivre avec espérance. Sans la foi, la foi nous donne une espérance éternelle. Même dans les moments sombres, rappelez-vous que cette vie n'est pas la fin. Fixez vos yeux sur l'éternité et vivez avec l'assurance que Dieu prépare un avenir glorieux pour ceux qui lui restent fidèles. Balingami kati na Kristo na lolenge ya koyeba kobatela kondima na biso, ebongi na biso mokolo na mokolo koyeba kobatela lisanga na biso na Nzambe. Kondima tokobatela yango kaka pona makambo oyo biso tokosala tomesana kosala lokola kokende ndako ya Nzambe te, kasi nde ebongi na biso kozala na lisanga ya sikisiki oyo ezali ya bomoi na Nzambe na biso, kolekisa tango mokolo na mokolo kati na mabondeli pe na kotanga pe kososola maloba na Tata Nzambe, nzela yango wana oyo ekobatela biso po ete toyeba kobatela lisanga na biso na Nzambe. Biso tobiangami mpe na koyeba kokanisa na bilaka na Tata Nzambe. Na tango oyo tembe ekoyaka, na tango oyo biso tokoleka kati na mimekama, ebongi na biso koyeba bilaka oyo Nzambe apesi na biso. Tokoma maloba na Nzambe mosusu pe tokanisa pona yango tango nyonso. Lokola liloba oyo elobi ete ngai na kobosana yo te, na koki kosundela yo te. Bandeko, liloba yango tango tokokanisa na yango, yango nde komema biso ete atako biso tokoleka kati na tango ya pasi, yango ekomema biso na koyeba kobatela lisanga na biso na Tata Nzambe. To zala pe na elikya na Nzambe. Ko ndima nde epesaka biso elikya ya libelela atako na tango moko ya somo ya pasi. To yeba ete yango ezali nde suka ya bomoi te. To batela totala kaka Yesu Kristo ye oyo miso na biso ya kondima tango nyonso ebongi etala pe tozala na elikya oyo Nzambe ete Nzambe abombi pona bato oyo bakozelaka ye batelemi ngwi elongo na ye libonza oyo ezela koleka te. En conclusion, mes frères, comme Paul, nous sommes appelés à combattre le bon combat, à achever notre course et à garder la foi. Ces trois aspects ne sont pas des tâches faciles, mais avec l'aide de Dieu, nous pouvons les accomplir. Engageons-nous à vivre une vie qui glorifie Dieu, en persévérant jusqu'à la fin. Un jour, nous pourrons aussi dire avec confiance comme Paul,
j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Et comme lui, nous recevrons la couronne de justice que le Seigneur réserve à ceux qui l'aiment. Prenez un moment pour réfléchir. Où en êtes-vous dans votre combat, votre course et votre foi? Identifiez une étape concrète que vous pouvez prendre cette semaine pour avancer dans l'un de ces domaines. Engagez-vous à persévérer, sachant que Dieu est avec vous à chaque étape du chemin. Et que Dieu bénisse cette parole. Nakosukisa balingami kati na Kristo lokola Paulo, biso tobiangami na kobunda etumba ya malamu, etumba ya kondima, ya koyeba kosilisa koputa mbango na biso pe kobatela kondima na biso. Makambo yango misato ezali misala kaka ya pete na kosala boye te, kasi nde misala ya pasi, misala oyo ekosenga makasi, oyo ekosenga lisalisi ya Nzambe. Na lisanga na Nzambe tokoki kokokisa makambo yango. Tika biso tomipesama na koyeba kozala na kondima oyo ekokumisa Nzambe, koyeba koyika mpiko kino suka. Mokolo moko lokola Paulo biso mpe tokoloba ete na elikia nyonso ete ngai na bundi etumba ya malamu, na silisi koputa mbango pe na bateli kondima na ngai. Pe lokola ye Paulo, biso tokoyamba ekoti ya lokumu ya bosembo oyo Nkolo abombi mpona bato oyo balingaka ye. Na yango tika tokanisa na makambo oyo touti koloba kati na etumba na bino, kati na koputa mbango na bino, kati na kondima na bino, bozali na lolenge oyo wapi to bozali ndenge nini. Botalaka nini ekosimba te na makambo misato, ezala etumba ya malamu oyo tokobunda, ezala koputa mbango, ezala kondima, nini ekosimbaka te. Bandeko, na iyenga oyo likambo nini ekosimba te oyo ebongi na biso kosala po ete biso tokende liboso kati na yango. Tika Nzambe asunga biso na koyeba na koyika mpiko kati na makambo, kati na kondima, kati na makambo oyo tokobunda kanda yango, po ete na esika oyo biso tokomi tosenga lisalisi ya Nzambe po ete biso tokoka kosilisa nzela na biso oyo tokolanda kino tokokoma na suka. Nzambe apambola pe asunga biso. Tika tosambela. Tata Nzambe, sunga biso po ete lokola mosali na yo Paulo, biso mpe toyeba kobunda etumba ya malamu, toyeba kosukisa koputa mbango na biso pe kobatela kondima na biso. Makambo mingi ezali kobundisa biso kati na mokili. Nzambe sunga biso ete biso tozala ba démissionnaire te, bato oyo mokumba epesemeli bango pona bomo, pona soni, pona soki nini makasi ezangi, badji basundeli yango ti etali ngai te. Tata Nzambe, biso tozala bato ya bongo te. Toyika mpiko na kotatola solo ete liloba na Nzambe ezali solo, Yesu azali mwana ya Nzambe, tomema sango yango epai ya baninga po bango pe babika. Sunga biso koyeba kokangama elongo na baninga po ete yo bengi biso na kozala bana ya Nzambe kaka biso moko te, toyeba kobatela lisanga na biso na baninga. Sunga biso mokolo na mokolo koyeba kobatela lisanga na biso na maloba na yo pe koyeba kosambela tango nyonso. Yango ezala lokola ndenge tozali koyoka pe posa ya komela mai, pe lokola ndenge tokoyoka nzala mpona kolia, po ete biso toyeba kolendisa kondima na biso pe kolendisa kondima ya baninga. Sunga pe salisa biso Tata Nzambe
kombo na yo ezala ya lokumu na kombo na Yesu nkolo mpe mobikisi na biso tosengi bongo. Amen.